Mbote la bande konyo soza branché na site na biso ya Playboy.com. Lelo na omekana sala vidéo un peu ndenge moko ndenge mususu. Na sala onde na sala konyo sote. Donc nazokende ko sala examen ya makila, donc examen ya ba maladie sexuellement transmissible. Donc na sala o babenga full test. Donc ezala test ya sida, hépatite, syphilis, chlamydia, gonorrhée, na ba herpes. Donc na sala nyonso parce que na sala ngo souvent nazokende na sala susu le don on la sabino ndeni ole. Bon, pour la sidana syphilis bazinga makila, parce qu'on a encore un bureau mususu pour na sala bazonga yi masuba na soy pour na ba bilolo kwa ba chlamydia na ba gonorrhea. Bon, na CDC test, donc na sali test na nyonso po babinga full test. Donc toza siko 9h. Donc l'après-midi parce que na laboratoire ngo baza rapide. L'après-midi na on déjà ba résultat na nyonso et ba test mi balé na sala quoi. Donc ceux qui moyen vous allez na ko la sabino mais na éviter tout total. Donc ezalaki kunango ezalaki 140 €. Donc parce que na tout ça là na kati ya test yango ba sala nga test ADN. Donc test ADN wana ezaka rapide pour nous détecter ceux qui neti onyatimi ou bien soza na sida. Donc à part wana ba maladie mususu ezali ebele ou eza sexuellement transmissible ba sala nga test. Donc ceux qui na zui chance ya ko la sabino résultat ya test non la sabino ndeni ekobima batindelinga résultat ya test na sala ki lelo na tongo ya ADN siko tozali 14h30. Donc na sala ki test na ngai ezalaki vers 9h. Donc bino moboka ki le temps o ezui pour dans le résultat. Bon na qui non résultat ya liboso parce que ça deux parties nde boyebi na sala ki moko balongolenga makila musuba zo iso ina masuba. Donc oyo pe na ibisa bino ke non basala nga test mo ya nani ya ADN. Donc pour na ba détecter ceux qui dans la sida rapidement. Donc maintenant la sabino résultat nini ebimi na ya sida. O ezali test à liboso on a zwaki. Bon na longoli komo na ngai parti dans la position likolo pour mon komo na ngate na ba information na ngai oza privé. Bon oyo ezali test à liboso eza chlamydia na gonorrhea. Donc gonorrhea on a si pas bien un chaud de pisse ou bien et là au moins en démon. Donc ezali test résultat ya chlamydia na gonorrhea. Donc de bon on est négatif. Donc on a c'est pas commis négatif. Mais na moni ba chepe HIV pour basale nga test o ya PCR méthode. Donc ezali méthode oyo et les autres détecter rapidement pour na sida. Mais na futa imbongo na bakisa imbongo po basala ngai oyo PCR oyo. Mais na moni ba tchango na résultat awa
esika moko na ba chlamydia donc bazotalela à partir ya ADN mais oyo ezali test mususu oyo ya makila na makila eza na hépatite le bomoni hépatite B hépatite C naza négatif eza na syphilis epesi na moni ba syphilis yango eza na deux tests awa epesi négatif et puis eza na HIV mususu eza méthode mususu ya kosala koteste nzoto mais oyo na sir ezaka na temps moko ya ba 2 semaines bien lo mo po eyeba vraiment 100% soza nango donc mais eza négatif parce que na sala pe ba examen oyo souvent donc de bomoni awa ezali le 28 février 2019 donc heure na sala test ezali na 8h46 ne bomoni wana donc na ngai kana partager na bino ezali très important ko sala ba test oyo parce que on ne sait jamais so vous allez actif neti ngai bon hermo pe nazaka actif omoni so oza actif sexuellement il faut koyeba état parce que so ozui parce que biloko lokola ba HIV ezaka facile te pona kozwa mais biloko lokola ba gonorrhea oyo mibale o gonorrhea na chlamydia eza ba biloko moko eyaka mingi rosa nango po yebite donc surtout sozomona ba likiso biso ba mibale rosa hermo zomona ba liquide ezobima yo ba mai mo ezobima na sekuna donc sozomona ana eza déjà signe mabe donc il faut que ça la ba traitement oyo kokenda kotala kosala ba test oyo pona koyeba soki parce que oyo ezaka soko ozwi yango ba pesi ba kisi donc une semaine to ba 4 jours bon ba lobara 10 jours même ba 4 jours 5 jours et longwara nango déjà mais soko tiki yango soko traitango te ekoki ko rendre yo stérile misusu kutu neti ba hépatite wana ekoki ko boma yo parce que eko bebisa biloko to benga ba liver eko bebisa ba liver na yo na donc eko tinda yo okufa donc so zo traiter ba biloko malamu te so zo la néo malamu te même ba syphilis wana ba syphilis eza très mabe mais ba traiter ngo pe donc eza elonanga la sabino na partager na bino lelo mais na si on a posé la vidéo moko parce qu'ils ont eloko moko boy traitement moko boy soko olingi éviter kozwa HIV neti sida ezana eloko moko bokosala pona ko éviter sida mais nako ntokoki ko parler yango na vidéo mususu na kosala donc botika malamu ezala de la nation au revoir bye.